Ex na ye a kalabande ko naza na pa ya koko mbango te na memi angwao. Hey indio, okay musu sa ye, okay musu sa ye bande ko au revoir Bilau, Belau, Jimmy Belau, Jimmy Belau au revoir. Kai moko naza ngeli ex na ye, Eritier Watanabe, boss de boss, bande ko au bolingo l'amour. Kaini jete ok mousou sa ye bandeko tibi belaou au revoir kaimo koza zongeli bolingo na ye akala l'amour bolingo fandi bandeko baza komela baza kolia yoka Karine sourire songi iya kosakanate bolingo boende zalaka Karine mokonzi azo kotali sa biso vie yango wana ok mousou sa ye. Ok, mousou sa ye bandeko, kay mokonzi bolingo na hérité Watanabe. Love, oyo bolingo. To sepeli kaka, c'est la famille, bozala zala. Merci koyo, Karine. Nasuki karabou. Nasuki boye. Ciao, ciao.